Mokolo yango, balobi, okosala mosala moko te, ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali na ya basi, ezala bawumbu na yo, yo moto oza na batravailleur, ezala banyama na yo, kobimisa yango te keluka biloko ya kolia. Ezala bapaya oyo baye kofanda epai na yo, oyambaki bapaya, pamba te bato, bato na yo ya mosala ya mibali mpe ya basi basengeli mpe kopema lokola yo. Eza te yo patron nde tokoma komona lelo patron avandi asekami na, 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 na chaise roulant ye wana avandi ale azoyebaka eza mokolo ya kopema yo kende koma lopango yo tya mai na bafleur yo kende koma ndako yo kende na wenze yo sala babi non pema bango mpe bapema bazali bato yango omoni basala septième jour bato bakendeke misala te bavandaka na ndako nzambe apambola bino baoyo basalaka yango deja me oyo basalaka te eza trop tard te yango nasepelaki totanga ata liloba nzambe boye totanga na bible ezoloba nini tolanda maloba na nkolo nkolo alobi na 15 eh? kobosana te oza, ete ozalaki na bowumbu na egypte tobosana te tozalaki na bowumbu mpe ngai yawe nzambe na yo nabimisaki yo kuna na nguya na nga Yango wana natindi yo otosa mokolo ya kopema. Boyebi ndenge Nzambe abimisaki bana ya Israele na bowumbu ya Egypte. Eza ndenge moko biso lelo towuti na bowumbu ya makambo ebele, makambo ya bafamille banini ebele towuti nango, toyebaki te, tozalaki bana. Kasi lelo oyo toyebi verite ya Nzambe, tomoni monene na ye na makambo ebele. Nzambe amimonisi mpe azali toujours komimonisa. Totosa mokolo ya kopema, totosa Nzambe na biso. Yoka ndenge mokili ebebi lelo. Na 16 balobi tosa tata na mama na yo ndenge ngai Yawe Nzambe na yo natindi yo, mpo ozala na bomoi molai mpe bomengo na mboka oyo napesi yo. Amen, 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 amen. Balobi tosa papa na mama, me lelo oyo bana balingi kotosa baparent na bango te. Baparent balingi na bango mpe bana te. Baparent mosusu basundoli, basundola bana. Babosani ke Nzambe apesa bino bana wana mpo bosherire bango te. Bana ebele bazotelengana, bana ebele bazosouffrir par ci par là mpo baboti balingi kotala bango te. Me awa balobi na biso tosa tata na mama na yo hein? Soki toke na Ephésiens 6 kuna nde bokomona Yo pe tata kopesa mwana na yo kanda te. Lelo oyo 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 ba tata bakoma kopesa bana kanda. Bana babangaka su ba parents te. Liboso ya baboti na bango kolata salite. Liboso ya baboti na biso koloba n'importe quoi. Liboso ya baboti mawa mingi ntango mosusu na soni mwa yo tambola nzela mona mwana eza te. Posa mokili elate bana. Monguna ayebi eloko azosala po adevie bango, kasi akolonga te. Baoyo ya Nzambe baza ya Nzambe. Ntango bakoyoka boye bakosepela, babi o oh, ya solo. Me baoyo mpe bakoyoka bakomona mabe baza na bango, ah, atika biso, atika biso. Me bobosana te, tozoya mokolo ekelelo kobeta kolela wana nde tokoyeba nani mwana Nzambe oyo atosaki mpe ayokaki. Balobi na 17 koboma moto te. Lelo oyo bato bakomi koboma baninga na bango. Koboma motu mpo na ye, koboma motu eza lokola azokata soso mpo alamba lia. Yango wana biloko wana nyonso nayebi te, fale botikaka baoyo baza na misala na yango basalaka. Kokata motu ya soso oyo tokata, mwana azomona ntango kaka mokolo ye mpe azomona yango facile. Eza bien. Nkolo alobi koboma moto te. Kotambola, kotambola te na mwasi to mobali ya bato. Koboma te. Lelo koboma ekomi eloko pamba. Balingami, botika biloko oyo. Kotambola na mwasi ya bato te. Lelo kutu moto ayebi ke mwasi wana aza mwasi ya collègue na nga. Mwasi wana mobali na ye azalaka awa. Mwasi wana non, ye kuna aza te. Il faut alinga ye. Mpo nini aza na makoki? Mpo nini aza kitoko? Ye il faut alinga ye. Asala moninga ne mobali kanda. Ndeko na nga, yo moko omatisi kanda ya Nzambe. Mpo mokolo fimbo ya Nzambe ekobeta yo, ekozala mawa mingi. Yango momoni mibali mingi bakozwa ba problème, bazoyeba epai ezowuta te. Mpo batangaki te, bayokaki te. Tika kobeta tolo pamba, mokolo ya suka Yesu akotuna, oyokaki te, otangaki te. Oyoki yango? Yesu akotuna, oyokaki te, otangaki te, ntango bazalaki koloba na yo, oyokaki te? Napiaki bana na nga makasi ya koloba, me bolingi koyoka te. Mokolo wana okoluka tike na yo. Wapi tike, tike na nga, makila ma Yesu, nakobanga eloko te. E nakotambola na esengo mingi na nzela ya likolo. Laissez passer makila ya Jesus Christ. Ndimela makila wana, yango nde ezali lobiko na yo. Ndimela Nkolo Yesu, laissez passer na yo. Oh, balingami. Nini bozolanda kaka na mokili oyo? Eloko nini eza ya malonga awa? Ba oyo babanda mokili basuka na nzela. Na 19 abi koyiba te, moyibi lelo ekoma koseka. Ozobima na ntongo oyo nake mosala, me akende mosala te, ake koyiba. Mama bato akotambola na sakoshi na ye, ake asala basha na ye, alamba biloko, yo ozwi mbongo ekoti na sak, oyibi. Mama wana azongi asombi biloko te, mama wana aza kolela. Yo kanisi mpa yo ozokende ata ozoseka wana, moza komilela soki oyebi te. Omitie pasi na vie na yo, omitie pasi. Babi koyiba te. Okoti na bus, mosala noko ya maboko na basaka bato, oyiba kaka. Est-ce que ntango ozoyiba conscience nde ezoloba yo eloko te? Ozokosa liboko, ozozwa mbongo ya bato, bie ozwi eloko ya kolata, bie ozwi montre, bie ozwi nini, eza malamu te. Balingami, tobanga Nzambe, tobanga Nzambe, tobanga Nzambe. Balobi na 20 kokosela moninga makambo te. Lelo kokosela ekoma, nayebi te naloba ngo nini. Moto ayeko abandi kokosela yo makambo, avandi mpe abandi kotonga moninga na abandi kokosa makambo ya lokuta, me eza bongo te. Esalaka nga pasi mpe mawa. Koma yo okoki banda kokosa likambo eza ya solo te epai ya moninga na yo, mpo nini olingi osalir ye? Asali yo nini? Mpo bokutani na mokili, mpo bosali amitie, bokomi bakamarade, ekomi ngambo yango wana vraiment. Kolula eloko ya moninga te, ezala mwasi na ye, ezala ndako to elanga na ye, ezala mosali na ye ya mobali to ya mwasi, ezala ngombe to punda na ye, ezala ata nini. Kolula te. Ntango oluli, lelo mwasi ya bato aleka, oyo mwasi oyo ya ye vraiment aza bien mwasi. Ndeko na nga, omemi ja lisumu po olobi yango na kati, euti kati ya motema na yo. Kolula eloko ya moninga te. Oyo ye aza na ndako ya kitoko, ndako ya monene, ye akokobanda na ye, abandi na asisi na ye, etali ngai te. Ndenge azwila mbongo na ye oyebi te, ndenge aosalela makambo na ye oyo oyebi te. Bilandalanda, bilulalula. Ngai fo nasilata elamba ya griffe, nakeketaka mingi. Nazalaka nazwaka verse wana ntango wana nazalaki na kokoma te, nayebaka te, nabungisa yango. Eza na kati ya Biblie oyo ke bana na nga balata bilamba ya bakombo te. Bilambo eza na bakombo bozomona et pourtant lelo boyebi na bino bato oyo basalaka bilamba bakombo makambo nini basalaka. Yango Nzambe alobaki deja na kati ya eza na kati ya Bible. Nayebi ke un jour nako retrouver yango encore. Bana na ye balata bilamba wana te oyo eza na bakombo. Mpo tolingi bamona biso, mokili emona biso. Ekomonelo wapi bandeko? Mpo na nini tozokola te na, na, na molimo? Tokola na molimo. Okowata bilamba ya combien ya 50 mille na nzoto, me mokolo wana bakolatisa yango soki okebi te bango bakotikala na yango batika kosalela yango feti yo batie yo kaka chemise bato oyo bazangi salisa bango totika ba prestige ya pamba eza prestige ya pamba papa bozokosama olati yo wana ozali kotamba ozali kodenda mokili bamona yo ozolakisa griffe ah bon ah seigneur jésus ololakisa no griffe koza mwana na nzambe ngai aza mwana na nzambe naza simple oyo emonani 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 mpe te je m'en fous nakei te yo te ifo bamona yo na miso ya bato yoka ya 22 hein? Wana ezali maloba ya Yawe alobaki na mongongo makasi na lisanga mobimba ya Israel oyo esanganaki na se ya ngomba. Do lisanga mobimba esanganaki na se ya ngomba. Mongongo makasi ya Nkolo ebimi. Azalaki koloba na bino na kati ya moto, na kati ya milinga mpe na lipata monene. Do basanganaki na sangomba wana. Nkolo azoloba na kati ya moto, na kati ya milinga, na kati ya lipata monene. Abakisaki eloko mosusu te, kasi akomaki maloba na ye na mabanga mibale oyo apesaki nga. Boyebi yango te, les dix commandements apesaki epai ya Moïse. Moïse azobetela bino masolo nyonso oyo Nzambe alobaki na ye, abombaki eloko te, abakisaki eloko te. Yoka somo ntango boyokaki mongongo ya Nzambe kobima na kati ya molili likolo ya ngomba oyo ezalaki kopela moto. Na molili, na kati ya molili, mongongo ezali kobima na kati ya moto epai moto ezali kopela. Ba-chef, bambuta-mutu ya bikolo na bino bapusanaki pembeni na ngai, bapusanaki pembeni na Moize. Ozoyoka? Balobaki boye, Yawe Nzambe na biso Alakisi biso nguya na ye mpe nkembo na ye. Amen. Toyokaki ye azalaki koloba na kati ya moto. Lelo tomoni ete bato bakoki kotikala na bomoi ata Nzambe asololi na bango. Bamoneki te okozala na bomoi mpo bango batikaki na bomoi. Nzambe alobelaki bango na kati ya moto makasi. Balobaki boye, Yawe Nzambe na biso alakisi biso nguya na ye mpe nkembo na ye. Toyokaki ye azali koloba na kati ya moto. Lelo tomoni ye, bato bakoki kotikala na bomoi ata Nzambe asololi na bango. Ata bongo, mpo na nini komitika lisusu moto monene oyo ezikisaka biso mpe ebomaka biso? C'est ça. Mpo na nini toza komitika na moto te? Tala masumu oyo ezosalama oyebi te oza komizikisa bien bien yo moko oza komizikisama koyiba na yo kotonga na yo kofinga na yo kotyola na yo kolinga mwasi ya moninga kolinga mobali ya mobali mpo lelo e, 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 quelque part balobaka o oh, mwasi ya moto azalaka te mobali ya moto azalaka te tala boza komizikisa na moto boza komizikisa ozosepela ozodenda nzoka omilelela na yo mpo oza komizikisa yo moko zela ngonga wana ekoka. Moto monene ezozikisa, ezoboma. Me bozoyoka te, bozokontinue na masumu, bozokontinue na mabe. Soki tozali kaka koyoka mongongo ya Yawe, Nzambe na biso, landa, soki tozali kaka koyoka mongongo ya Yawe, Nzambe na biso, tokokufa. Ata bongo, mpo na nini komitika lisusu moto monene oyo ezikisa biso mpe eboma biso? Mpo na nini toza komitika lisusu na mabe? Et pourtant tozoyoka mongongo ya Nzambe. Na yango, eh, tala, tika na oyoka mongongo ya Nzambe, eh, po omoni ndenge ozoyoka yango wana, oza komizikisa na moto. Soki tozali kaka koyoka mongongo ya Yawe Nzambe na biso, tokokufa. Po Nzambe basakanaka na ye te. Nzambe aza camarade ya mutu te. Nzambe ntango asalaka mokili na ye oyo, atunaka yo te. Asengaka yo aide te, yaka kosimbela ngai ciment, yaka kosala ngai ebi faire practice. Ba mosusu bakoma o otongi ndako na ndako yango bamatisaki ba brique mokolo nini? Oh frère Patrice, Nzambe apambola yo. Oh ngai nayokaki Nzambe, oh ngai asalaki boye, balobi awa na 26 eh. Moto moko te asi ayoka mongongo ya Nzambe ya bomoi na kati ya moto lokola biso mpe atikala na bomoi. Yoki yango? Mutu te ayoka mongongo ya Nzambe koloba na kati ya moto, esalama te. Okotanga Bible banda Genèse ti Apocalypse, okoyoka yango te. Ke ngai eh, Nzambe alobelaki ngai, azalaki na kati ya moto, namoni moto ezopela kuna, ali Nzambe azoloba, azali te. Toke na 27. Malamu yo, Moize, opusana penepene ya Yawe, Nzambe na biso, oyoka makambo nyonso azali koloba, bongo okoyebisa biso yango, tokoyoka yango mpe tokosalela yango. Aleluya! Oyoki bana na Nzambe, agissement bana na Nzambe na ntango wana ba reconnaître que Moïse aza na nguya koleka bango. Abi yo pusana penepene ya Yawe Nzambe na biso, oyoka makambo nyonso azali koloba na biso. Moïse azalaki mosali na Nzambe. Oyoka, okoyebisa biso yango. Me lelo oyo basali ya Nzambe bazoya biso makambo bolingi te, fo bobude bango, bopesi bango bakombo, bozofinga basali na Nzambe. Boyebi te ke makambo bazoloba wana euti epai ya Nkolo ye moko, ndenge alobi ye asololaka na baprofete. Nayoki makambo nyonso oyo bato bazali koloba, namoni ete balobi malamu. Bongo okoyebisa biso yango, tokoyoka yango mpe tokosalela yango. Oyoki? Nde tokei na 28. Yawe ayokaki maloba na bino mpe alobaki na ngai boye. Moize azoyebisa bango sikoyo. Nayoki makambo nyonso oyo bato bazali koloba. Namoni ete balobi malamu. Soki bakozala ntango nyonso kotosa ngai mpe kosalela mibeko na ngai nyonso, bango na, na bana na bango bakozala malamu seko. Oyoki, hein? Soki tokotosa yango na bana na biso, hein? Tokozala malamu. Ntango Nkolo asisi kotika maloba na apesi maloba nyonso, aye koloba na Moize. Sikoyo kende koyebisa bango bazonga na bandako na bango ya, ya kapo. Balobi kende koyebisa bango bazonga sikoyo na bandako na bango ya kapo. Toyebi yango, bayebi ba immeuble oyo tokoma kobomela nzoto, ba immeuble, immeuble fana tonga immeuble ya monene, fana tonga soki ndenge nini eh, zela ah, balobi bakende na, na, na ndako ya kapo hmm? Elingami boboya mokili. Satan akufa soni, ayeba ete Nzambe akotika kozala Nzambe. Kasi yo Moize, tikala awa penepene na ngai. Nakoyebisa yo mateya, batoli mpe mibeko oyo okolakisa bango mpo basalela basalela yango ntango bakozala kofanda na mboka oyo nakopesa bango. Ayebisi Moize, kende. Kasi yo Moize, tikala awa penepene na nga, nayebisa yo mateya, batoli, mibeko oyo okolakisa bango mpo basalela yango ntango bakokende na mboka. Moize ajouaki role na ye malamu. Atikali mpe ayoki makambo nyonso, ayebisi bana na Nzambe. Oye bana na Nzambe. Eske boyokaka yango? Bosalelaka yango? Yango wana, bokeba, bosalela makambo nyonso oyo Yawe Nzambe na bino atindi bino. Botika yango ata moke te. Tokeba, babi bien attention. Bolanda malamu nzela oyo Yawe Nzambe na bino alakisi bino. Boye bokozala na esengo mpe na bomoi molai na mboka oyo bokozwa. Balingami, nabondeli. Tolanda malamu nzela ya Yawe. Yango nde nzela ya lobiko. Nkolo atinda biso na Europe te mpo toya kosakana. Atinda mutu na mutu na but na ye. Nkolo akokolongola yo na mboka no, meme na Afrique, atindi yo kaka na mboka mosusu ya Afrique. Nzambe ayebi pourquoi atindi yo kuna. Mais yo ntango okoma kuna, okomi no mbwa akata singa.